Nsambela nga nazobela. Mosantu likambuni na okosela la vidéo à 50 minutes boy kamaji. Lisum na sali pona suito ba merveille. Oyo sela nga vidéo moulay bo tu m'as appelé nepso ki non na zena hôpital na urgence. Et en plus na sombeli ope Peric oyo pona merveille. Etant que kamaji na vanda boy sela nga vidéo. Barcelone à limbiso mosantu nga saloni kamana nga. Qu'est-ce que je t'ai fait de mal, ma chérie? N'a vu photo na page na yo. Oh yo moko kanga yo moko posta. Na reposté kaka. En tout cas, na mis na tsaki na nenga mabete kamaji. Pardon en tout cas. Dans les problèmes na oti. Banda to bote manga no to beba na te. To beba te bébé. Nga na obela ba nere kominga solide. Docteur akanga malade de compréhension. Mais tu as degré na compréhension. Na salut l'autre. Tu es mon ami. Na posté yo. Bon, ce que je posté ma photo de la piscine à Pullman. Na ranango. C'est que au frère, mon sentiment que les lapins en pamba boy comme moi non. Hein? Et on peut espérer qu'un Vietnam n'a plus au soutien. N'a plus en coquette. N'a plus au soutien? C'est quoi juste? Barcelone, Batuba je finga, yo finga ma ole kabiso. Bana no ba fingo kuna, yo finga ma ole kabiso. Na toi c'est qui? Ah? Barcelone no pibie fachanga yi, Batuba finga nga, chiki pende ibanda ya première photo chika pende ibanda ya. Mustantu. Bon ko lobsanga bono ka ba pema na oti. Ti obenga un jour na urgence. Là, c'est qu'il y a urgence. En plus, Peric, non, pire soute. Non, peut s'en au coquette. Bonne bousso, baboué, comme au centre. Bonne pour le boué. Publication, pomme, photo, moro kaka. Mninga posto, après que ma merveille. Yo, machani, a pu bien photo en aïe. Il pende ibanda. Ça fait quoi? Ça fait quoi, mon centre? Ah? Nga nazobela nga ya nga na makila nga ya bato batelemisa ngai na miniature bosa mosa so na zena kimba mbata na linga na beto ngozwa idete hein. Ah bientôt va là-bas mon bébé. Oui mon beau gars, va là-bas s'il te plaît. Oui, j'ai cause avec maman mon santo. Elle a abusé hein. Elle a abusé, je te jure hein. Oui. Elle a abusé. Ah, mon sang, tout ça, c'est un peu de mbata, il y a un peu de et en plus, Peric n'a sombré que nos pieds sauté. Moi, ma paix, camarade, ma paix. La chaîne a pu bien, c'est quoi? Non, les façons qu'on pour les litres trop, hein. En tout cas, nous avons sur notre chat. Eh, nous sommes là, nazobela. Moi, sans tous les Cambodgiens, nous avons la vidéo à 50 minutes, boy, kamaji. Lisum na sali pona suito ba merveille. Oyo sela nga vidéo moulay bo tu m'as appelé nepso ki non na zena hôpital na urgence. Et en plus na sombeli ope Peric oyo pona merveille. Etant que kamaji na vanda boy sela nga vidéo. Barcelone à limbiso mosantu nga saloni kamana nga. Qu'est-ce que je t'ai fait de mal, ma chérie? Na vu photo na page na yo. Oyo moko kanga yo moko posta. Na reposté kaka. En tout cas, na mis na tsaki na nenga mabete kamaji. Pardon en tout cas. Dans les problèmes na oti. Banda to bote manga no to beba na te. To beba te bébé. Nga na obela ba nere kominga solide. Docteur akanga malade de compréhension. Mais tu as degré na compréhension. Na salut l'autre. Tu es mon ami. Na posté yo. Bon, ce que je posté ma photo de la piscine à Pullman. Na ranango. C'est que au frère, mon sentiment que les lapins en pamba boy comme moi non. Hein? Et on peut espérer qu'un Vietnam n'a plus au soutien. N'a plus en coquette. N'a plus au soutien? C'est quoi juste? Barcelone, Batuba je finga nga, yo finga ma ole kabiso. Bana no ba fingo kuna, yo finga ma ole kabiso. Na toi c'est qui? Ah?
Parce no pibie fachanga batu ba finganga chiki pende ibanda ya première fois tu me pende ibanda ya mustantu bon ko l'observer pour no ba pema na ti o benga jour na urgence là c'est qu'il y a urgence en plus périque non pio souté non peut sans coquette bon buso baboy comme santo bon ko le boy publication pombe photo moko kaka Mininga posto après ça merveille yo machoni api bien fochanga il pende ibanda ça fait quoi mon santou ah ngana zobela langa ya ngana makila ngaya ya ba téléviseur ngai na miniature bon ça mon sang sur la zena qui va me battre na rien à bête ou n'ose idée hein ah bientôt va là-bas mon bébé oui mon beau gars va là-bas s'il te plaît oui j'ai cause avec maman mon santo elle a abusé hein elle a abusé je te jure hein oui elle a abusé ah mon santo sur la zena pembeno va me battre na rien à bête ou n'ose et en plus espérer que na sombele que na pio souté moi ma bé camarade ma bé la chaîne a bien c'est quoi non les façons pour les lits trop hein en tout cas nous zongo sur notre chat. Salut, bonjour, la bande de cognons de partout où vous êtes, la fin continent, l'Afrique, l'Amérique, l'Asie, l'Océanie, c'est-à-dire de partout où vous êtes, nous vous saluons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà la grande famille, nous sommes venus aujourd'hui juste pour nous informer que le award, bon, nous avons l'année passée. Oui, l'année passée, le fan de Belleville Télévision, le fan de Bellard, organisa qui ni award oyoyo pona ko sepelisa ba artiste nyonso o ba lekaka par Bellard Production ko récompenser bango ko talisa bango ndenge baza motuya tolobi te ke ba o bazwa kité baza motuya te tolobi bongo te po biso congolais tozala na problème ya compréhension maman B52 alobi te ke ba o bazwa ki trophée te bazala ki importante fanatique ya Bellard Production fanatique ya famille Bota akoma ko organiser chaque année pour ko award ou pour ko honorer artiste ou sepelisi bango pour ezalaka vote pays sous. Donc cette fois-ci basalaka yango bango moko batu complainant qui batu discuter qui même pourquoi bozo sala yango bino moko s'il y a quelque chose il faut nous contacter. C'est pourquoi toye bomoni affiche o eza awa détail o eza a bo benga numéro o eza na se awa te po so bo bengi numéro o ozwa na eloko te information ya sûreté benga numéro o ezali awa ya plus 33 o kozwa détail nyonso soki olingi o sunga o contribuer OK soki olingi o contribuer na événement oyo ezosalama bientôt awawa en tout cas oza bienvenue numéro ezali wana détail nyonso eza wana na kati contactez biso na WhatsApp okozwa biso pe tokopesa yo détail nyonso oli. Bonjour la famille ezali maman Joséphine liboso na bino aye ko présenter bino produit ya aloe vera living products produit o eza complément alimentaire eza biloko akolia eza vitamine na biso o ezo sunga biso pona santé produit o eza liboso na biso na ye ko présenter biso bandeko et edengai pona problème ya ménopause na umeli na problème ya ménopause et déranger nga makasi parce que ménopause ezali manque ba hormone alors hormone nga esilaki nde eyaki ko kosenga problème ya tension et kosenga problème ebele na nzoto mal de tête oubli na komaki na oubli moko kosakana ngo te insomnie nzoto pasi bouffée de chaleur et yaki kisusu ko créer nga problème ya nerf sciatique na bade ko kotambola te ko mouver te ko gumbama te mais sikoyo na komi très bien à travers produit oyo yango na lobi non et seigneur na ngana partager na famille na ngai na communauté na ngai parfois pe place vidéo eko komela yo santé eza yo bien te ozana problème ya AVC hémorroïde ezotumbisa yo nsoto pasi makolo pasi ozokoka ko skende même musala te ozana problème ya diabète
contacter Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Vous avez problème, il y a kyste, problème, il y a myome, problème, il y a stérilité, problème, il y a fragilité, problème, il y a problème, oh, ils ont tout mis sa santé, na yo, pour hésiter au contacter na numéro na ngai. Vous avez problème, oh yo, et bah sous qu'ils ont katana, vous avez problème, il y a po, bah produit na biso zo aider biso pour la santé pe beauté na biso. Vous avez problème, ni ils ont dérangé yo. Ko hésiter te prostate ezotumisa yo ko hésiter te nini ezotumisa yo benga ngai ba produit oyo eza kosunga maladie nyonso tu. Alors santé yango eleki nyonso soki santé eza malamu te okoki mpe kosala oyo oza nango te mais ba projet na yo okosala yango te. Alors contactez biso na plus 44 79 853 90 849. Alors okozwa ngai moko na telefone pe na kosunga yo santé na yo na ya ngai eza na prite na lingaka bino mingi ya ngwana na yeli bino ba produit ya kitoko oyo ekota na ndaku na yo e restaurer santé na yo e bikisa yo ba produit ya aloe vera living products. Merci beaucoup. La santé n'a pas de prix. Bye bye. Na évité vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali Mama Joséphine Mama Zozo na yebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango eza nini? Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso, ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ils ont détruit ma santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango wana compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo zana nzoto makasi te. Produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo zana ba toxine na nzoto na yo. Produit oyo eza détoxifiant. Eza ko détoxifier nzoto na yo. Eza ko purifier makila na yo. Eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo ezana ba bienfait ebele. Produit oyo ko soigner pour l'estomac. Produit oyo ko soigner pour la constipation. Produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé ezana prité. Santé ezana prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo, te okoko sanga produit oyo te, yango na yoko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko olingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Mama Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balier lisusu plus 44
79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyote aloe vera gel. Oh la mignonne, botika la bébé. Oh la kina sala mignonne bokoli yango 0 lobezala kina 10 senando yo bokoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala ba chausse kaka mpona ba voiture te.